Wana ezali likambo ya morgue, totikela bibembe awa, tobeteleka mbu. Augustin Mungimi, secrétaire général ya affaires coutumières, alobeli statut ya bachef coutumier. Tolanda propos recueilli oyo. En fait, à tout moment, tozo lancer maloba ba chef coutumier. Ba utiliser ba moyen nyonso. Ba appuyer ba forces armées na biso. Ba appuyer mokonzi na biso na effort nyonso azosala mpona korécupérer mabele na biso na maboko ya ba agresseur. C'est ça le travail que les chefs coutumiers sont en train de faire. Nous sommes très unis. Nous sommes derrière notre chef. Nous sommes derrière notre gouvernement. Nous sommes derrière nos forces armées. Matin et soir, nous sommes en train de prier. Ba prière na bango nauti koyamba ba misusu awa bawuti Sud Kivu. Lisolo ya liboso kaka kuna. Donc tout le monde akomi, toza lisusu na moral ya malamu te au regard de ce qui se passe à l'Est. Donc nous sommes derrière notre chef, nous sommes très concernés par rapport à la situation ezoleka kati ya mboka na biso. Tanga article 14, tanga article 17. Le secrétaire général n'est pas là. Jusque-là, c'est au niveau de la base. Et la loi parle de la famille. Et la famille ne peut pas désigner seule et à désigner bato. Ce que ezali makambo vacances ya, comme je le dis toujours, etali chefferie, loi est désigné gouverneur. Soki etali makambo ya chef de groupement, loi est désigné chef de chefferie ou de secteur. Soki etali makambo ya village, loi est désigné, n'est-ce pas, chef de groupement. Bango nde batali makambo ya dévolution ya pouvoir coutumier. Biso makambo yaka kokweya, toza na 26 provinces avec au-delà de 88 000 villages et nous, ce sont des lettres qui nous parviennent, tala, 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 tala. Et à ce moment-là, nous remettons na gouverneur de province koyebisa ye mibeko par rapport na désignation elobi boye, mibeko par rapport na conflit elobi boye, tosengi osala boye, tosengi osala boye, tosengi osala boye. Et on se limite là-bas. On est là pour faire appliquer des textes, pour faire exécuter des textes. On n'est pas là dans beaucoup plus dans le niveau ya désignation ya bachef, parce que loi na biso se kabola bapouvoir. Ezali bato nauti kotanga basokipa nango. Dédoublement ezali te. Dédoublement ya bachef coutumier esalamaka ndenge nini? Moi, je me pose cette question. J'ai demandé au bourgmestre la fois passée, j'étais na bandeko na bino bajournaliste awa, nabi tout ce qui se passe là-bas, parfois c'est voulu. Bokende na bacommune, botuni telle commune, vous avez combien de groupements? Bakopesa bino nomenclature. Vous avez combien de villages? Bakopesa bino. Botuni bango, mais il y a des problèmes, bomeka kotiela biso na valve le nombre de groupements ainsi que de chefs, le nombre de villages ainsi que leurs chefs. Je pense que vous avez un dédoublement. Si vous partez, c'est le bourgmestre qui doit faire ce travail-là au niveau de la ville. Mais au niveau il y a province, il y a des chefs de secteur, il y a des chefs de chefferie, bayebi entité na bango, basali ba nomenclature, c'est tout. C'est pas à notre niveau de faire toutes ces nomenclatures-là. Bon, appuyer un projet tout ça. Tradition na biso orale eza la base ya makambo ebele. Yango omoni makambo ebele ekomi déformé. Makambo etali barègle ya succession na biso, baarbre généalogique na biso ekomi falsifié. Nous, nous voulons tozongisa baréférence, c'est-à-dire tosala bamonographie ya baentité coutumière na biso, tosala bacodification ya barègle na bango bango moko. Toke na famille, bayebisi biso epai na biso kokoma mokonzi ezalaka boye, ezalaka boye, ezalaka boye. Tozwi yango, totia yango na mokanda, tocodifie na bafamille mpona baproblème ezalaka lisusu. Donc barésistance eza te. Eza projet moko bato nyonso basepeli nango, mais tosoumettre yango na mbula matadi mpo adisposer budget. Je pense dès la promulgation ya budget 2023, nakangi tokobenga bino bajournaliste.